Bonsoir, bonsoir, shalom, la famille en Christ. Bonsoir, la famille, la grande famille de la ministère de la repentance. Na pesi binombote na kombo na Yesu Messia. Na pesi binombote bandeko nyonso bozolanda ete un simple instrument de Dieu o bozo recevoir un message oyo. Partout dans le monde entier, topé na kat na Afrique, awa na Congo, DRC, na Angola, na Zambie, na Fridisul et puis pe na Congo Brazza. Merci vraiment, merci, merci. Tika sou ki mena Zambie za lesa makati na biso. Pono akuta na susu na 12e partie. 12e partie. Donc ce n'est pas facile, hein? De 1 jusqu'à 12, ils ont pété, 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 pété. Ils ont l'ingolou topé grâce aux Nzamba Sali. Bisso et te. Yangwana bien aimé. Tika Nzambe, Akamba, Abandana Bisso, Asukisana Bisso, Tika et sa puissance, ainsi que l'Esprit Saint, ils ont le contrôle et le gognon son attango Oyo. Pena yon mouto yamba message Oyo. Tous tes problèmes au Zanango. N'aibi komba problème na ote. N'aibi komba ka au Zanango te. N'aibi te maladi au Zobela. N'aibi te projet no Zanango. N'aibi te ba difficulté no Zole Kanango. N'aibi te. N'aibi te ba souci no Zanango. N'aibi te ba stress ou la tionzoto. N'aibi kombo na ngote. Mais je te dis ceci. Na pokwa lelo. Zamba okota likambo na yo. Na pokwa lelo. Zamba zo pesa yo eyano. Na makambo o ezo dérangé yo na mituna na yo et crois cela au nom de Jésus-Christ. Amen. Vraiment tous soyons remplis du Saint-Esprit ce soir. Tous en la même attitude na pokwa lelo. Vraiment totondi sama na nguya moli mo santu. Parce que dimension mon kweza na pokwa lelo ezay makasi. Dimension moko onzamba zolinga amemangana na pokwa lelo bien-aimé esengano ozala bien disposé éviter distraction pona dielo komoko na kati ya matea nde mutazwa délivrance oko prier no bien te mais soko yoki olandi maloba très bien yeba ke tango zo yoko zo comprendre zo ndima e mabozo bwaka automatiquement ezaka na opération moko s'effectuaka to benga ngo eza ete la délivrance automatique et fait à ko yoka ozo comprendre ozo recevoir et il y a quelque chose qui se passe à l'intérieur de l'homme. On appelle ça la délivrance automatique parce que il y a eu des gens au ba yoka qui évangile à Jean, il y a Pierre quand ba yoki kaka. La parole dit que même les malades ont été guéris. Il y a eu plus de 3000 et quelques convertis. Oh! Merci. Et je sens, et je suis en train de contempler maintenant la puissance du Saint-Esprit ce soir. Il est là parmi nous. Il est là parmi nous. Il est là parmi nous. Tant à pourquoi les gens ne sont pas là, ils ne sont pas là, ils na pokwa lelo nazobi ke la. Merci. Le chandelier s'est allumé. Le chandelier s'est allumé. Le chandelier s'est allumé. Yes. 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 Bien aimé, sois concentré là où tu es. Sois concentré là où tu es. Sois concentré là où tu es. Notre Dieu veut toucher quelqu'un ce soir. Sois concentré là où tu es. Et pendant ce moment, nabisiko zoka douleur banda osimba yango. Pendant ce moment, nabisika oyo, o se senti mal à l'aise. Banda o touché bisika wana. Si tu as quelque chose de faire, zwe loko wana simba yango banda ko touché yango. Parce que la puissance du Saint-Esprit veut maintenant transformer vie à motomoro na pokwa lelo. La puissance du Saint-Esprit veut maintenant t'amener là où tu devais être. Eza misusu ba onction zo mata. Eza misusu ba deux zo fongwama. Pasola lola. Pasola lola.
Tomo loboko na yo. Hey! La puissance de Dieu. La puissance de Dieu. Il faut être un homme. Oya tondi samina katia moli momo santo. Il faut être un homme. Oya zalaka toujours prêt. Prêt. Aïe. Boutou ya lobiko. Boutou ya délivrance. Boutou ya restauration. Boutou ya ko reconstruire. Il est là parmi nous ce soir. Il est là. Tala, nena ko ta na message a pokwa lelo. Il est là. C'est lui qui a dit, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Marc 16:16-18. C'est lui qui a dit cela. Et ce soir, tu as le droit de le vivre. Parce qu'il dit à ceux qui ont crié à son nom, à ceux qui l'ont reçu, on va mériter comme on a l'accomplissement de cette parole. Nini ozo mon elembisayo. Nini ozo lembisayo. Pozo mon elorote. Po mambo osa le simbate. Po ozo luko ozoate. Nde yango lingo ima. Nde yango lingo lemba. Non. Kanisa bisika onzamba zwayo. Oh, zo mon, ils ont un petit problème. Loba, ils ont un petit problème. Répète cela. Loba, oh non, mon asiko, ils ont un petit problème. Pour terre, bisiko outa, na bisiko zalelo. O leki combien de difficultés na vie na yo. O koute leka na makasi. O koute siliso ma enenge siliso na tango oyo. Obimate. O longa ngote. O leka ngote. C'est-à-dire que ce soir, ceux qui mirent à Jéricho, wane kanga li pambola vie na yo. Ceux qui mirent à Jéricho, ana e kanga santé na yo. Ceux qui mirent à Jéricho, ana e bloka destiné à banana yo. Ceux qui mirent à Jéricho, ana e kanga babota na yo. Ceux qui mirent à Jéricho, ana e kanga voyage na yo. Ceux qui mirent à Jéricho, ana e kanga santé na yo. Ceux qui mirent à Jéricho, ana e kanga libala. Tope promesse na yo. Je te dis ce soir. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, cette miroana ezo bukana, ezo pasuka, ezo kuea, ezo marakiamante ya kormena kayabashata. Zumantoria, rami eba shekete mantari mankoria bashete. Merci Jésus. Oh cher Saint-Esprit, the Holy Spirit, Riyabashanda. Merci Jésus. Bien-aimé, na lingina lobela yo, na pokwa lelo. Ayayayayayaya. Na lingina yebisa yo. Na lingina talisa yo. Efata. Efata. Ce soir, il faut moutou moko. Afongwama. Il faut moutou moko. Asala libéré. Il faut moutou moko. Oe kangama ke fongwama. Yamona solo ba ete efata. Efata. Lobela biloko kangama na vie na yo. Lobela ba porte yo eza bloqué na vie na yo. Lobela ba chaîne yo kanga vie na yo. Lobela ngo efata. Teza manjite ya kisite. Ça ce sont les termes de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, son tangi na kata livre Marc chapitre dans le chapitre 7, le verset 34, au Romana, Baeli Yesu Christo, Motomoko akufa matoi, to Motomoko ayokaratiba ben Yesu, tope miwe. C'est-à-dire, ayokate, pia lobate. Bien aimé, la parole dit ceci,
tango be liye so moto wana atalie oh ribankoria. Merci Jésus, merci Seigneur Jésus. Efata, efata. Ah, il faut fonga makaka, il faut fonga makaka, il faut efongwa ma na pokwa lelo. Il faut efongwa ma, il faut efongwa ma. La parole dit ceci. La parole dit ceci. Puis, levant les yeux aux cieux, il soupira et dit, Ephata, c'est-à-dire, ouvre-toi. La parole dit, tango ba elie sou moto oyo, ba elie moto oyo, mato inae ekufa. Ba elie moto oyo, azala ki na problème a koyoka. Balobi Yesu Christo, tango a simbi mato ya moto wana. Ebi ko simba le sou sou so inaye. Ay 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 ay. La parole dit que ebi si moto wana. Alobi na ye ete efata. Alobi na ye efata. Balobi asimba ki moto wana na lole moto pe na monoko na ye na soi e puis na sima na yango Yesu ayeko loba atomboli miso likolo ayeko ganga alobi efata elinko loba ete ouvre toi fongwama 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 na pokwa lelo il faut moto mokwa fongwama loba lo na pokwa na pokwa oyo ngai na fongwama loba na pokwa oyo ba faire na ngezo fongwama loba na pokwa oyo via bana ngezo fongwama loba na pokwa oyo mabota na ngezo fongwama loba na pokwa oyo mosala papa bana ngai ezo fongwama loba na pokwa oyo voyage na ngai tope ya bana ngai ezo fongwama loba na pokwa oyo batu nyoso bakanga bambongo na ngai bazo fongola ezo bima batu nyoso tope eloko nyoso oya yo bakunda yango batia ngo na kati ya molangi mbongo tope grâce o nzambe tope ba memaka eloko itendi na yo elamba na yo loba ezo fongwama loba efata loba efata ezo fongwama ezo fongwama makobe lo biete atala ki na likolo atala ki na likolo ape maki ape maki muke pe alobaki na ye efata elingi koloba fongwama fongwama non sentir onction to pe nguya maloba oyo nazo contempler ngo deja bisika na zali. Alors, si on a 4 livres à Psaume, chapitre 2, verset 3. On a 4 livres à Psaume, chapitre 2, verset 3. Mais combien de choses ont été? C'est libéré. Bima n'a pas lié nyonso. Bima n'a pas chaîne nyonso ou ezo kangayo. Donc, Efata existe qui déjà? Efata ezala qui déjà? Parce que David a dit, libère-toi. Libère-toi. Bimana ba chaîne nyonso. Bimana ba lien nyonso. Oezo condamné maisha na yo. Oezo condamné vie na yo. Oezo kanga yo. Alobi tikete efata. Fongwama na pokwa lelo. Libère-toi na pokwa lelo. Bimana pokwa lelo. Alobi brisons leurs chaînes. Délivrons-nous de leurs chaînes. Il faut obima.
na chaîne nyonso na prison nyonso bakanga yo ba liya ngo na chaîne bakangi kadena monene batie kumba monene ata batie libanga ngo dimension ndelini mais olo ba efata ezolo ba efata na lingala tolobi efeta te efata kaka ezaka ndenge moko. Bien-aimé, Mokolo Moro Lissoussou, il y avait un homme. Il y avait un homme. Non, il y avait trois hommes. Nabongi Salingala. Pourtant, on a bien un homme. Non, qui est en liaison. Il y a les trois. Non, qui est en liaison. Il y a trois images. Il y a trois symboles. Il y a trois représentations en Zambé. Quand je vois le Père, je vois le Fils, je vois le Saint-Esprit, tout cela, et se réunit dans le corps, et pèse à Bissoka un seul homme, Jésus-Christ de Nazareth. Mais mon colon a bien aimé, ma combien zolo ba été, na quatre y a livre et Daniel, dans le chapitre 3, bien aimé, sous le 13e verset, il y a Bokita, au combien a été, Bazotali sabiso, le roi Nebuchadnezzar. Tant que vous avez été, il y a pesi ordre. Ba gumba melanzambe abike konaye, ba se yanzambe na ye, mais ezalaki na bato moko misato. Shadrach, Meshach, Abednego, ba boya ki ete, ko gumba melanzambe ya Nebuchadnezzar. Ko se yanzamba mokondi Nebuchadnezzar. Ba boya ki. Bah s'opposer qui contre cette loi parce que bah qui était vous adorerez seulement le Père qui est là dans le ciel et aucun homme qui craint Dieu se prosternera devant les statues, devant les hommes, devant les photos pour les adorer. Alors ce jour-là, le roi avait ordonné Kasiba Memelaye, Shadrach, Meshach, Abednego. Tant que vous m'avez dit, le roi me qui était coloqué un peu, a me qu'un peu causant la une parole claire. Cocoran pre bango, Bobby never give up. Toko abandonné te. Togumba melanzambe naote, parce qu'il est écrit. Tout genou fléchira et tout langue confessera le nom de Jésus-Christ. Bien aimé, combien existera déjà? Yango moni, Shadrach, Meshach, Abednego, Baboyaki. Qu'on se fléchir, qu'on gumba mela, zamba le roi Nebuchadnezzar qui kekoana, topé à photo. Alors, le roi Nebuchadnezzar a pesa ki mitindo na ma pinga, na ba mbolombolo, topé na ba soda na ye, topé na ba, na ma pinga ya mokondi, ba zwa bato wana misato, ba sali wana misato, ba mwaka bango na katia fournaise ardien. Donc, na katia, na ko bengango, loko la chambre moko ya moto chambre wana elamba kama bende elamba ba alium chambre wana ba sela ngo ba metal siko tala moto abongo tango le tango Meshach Shadrach Abednego ba resiste liboso a roi roi lo biete ba multiplier moto wana fois 7 donc dimension intermédiaire dimension 7 shimanda rekaya ba 7. Et mon colouana, ba matisi moto na niveau etikala kozalate. Bien aimé, ba zui ba to wana misato, ba waki bango na kati ya moto wana. Bien aimé, ba libete bazalaki lié, ba kangaki bango po bazala moya ko bougete. Bien aimé na kati ya moto wana, moto misato, moto ya 4e makiti, a komisi ba to wana misato moto moko kati na ye. Ba libete cet homme là, cet ange là, atambolaki likolo ya moto, atambolaki likolo ya moto. C'est-à-dire que na kati ya fou ardent, Shadrach, Meshach, Abednego, ba belaki efata. Bien aimé, bakanga ki porte ya moto wana po batu wana bazika na kati mais tango efata tango balobi efata porte ekofongwama ndenge kanga maki
Bien aimé, moto a kanga vina yo, ye moko a zo fongola yo, moto a bloka vina yo, a tiang wana kata prison, tala, e fata, ye moko a zo fongola. Bien aimé, le roi, ye moko a pesa ki ordre. Ba fongo la porte ya four wana. Potango ba tali na kati. Ba mone za laki na angelou moko kitaki. Na kati ya bato wana. Azo tambo la likolo moto. Pe azo zikate. Lorsque la parole dit. Tango yesu akufa ki. Akota ki tina siya mabele. Akenda ki kuna. Bisika wa wei bazalaka. Ake li boswa liwa. Liwe resistete. Ake na enfer. Enfer e sandye. Ake na tenebre. Tenebre sandye. Ake na lifelo. Lifelo sandye. Lorsque épée s'abîme interprétation, il y a Shadrach, Meshach, Abednego. Parce que cet homme ouais qui t'a qui n'a qu'à tirer moto avant d'être aussi caté. Cet ange là, c'est Jésus Christ de Nazareth. Waouh, il est merveilleux. Il est merveilleux. Il est merveilleux. T'as là, Babloka qui vit na yo, Batia qui on a qu'à tirer boloko, Bangoma on est au fond là yo. Kande ba kota kande ba fongola yo. Ezan ba kisi mususu eh. Ba lo ba rande nini. Kara na porte kota ki kara ndenga obimela. Donc c'est à dire que kaka ndenge ba yaki, kaka ndenge ba opanzana. Bine mena suki wana te. Après yango lususu, ya yi aussi un homme. Ba benge na kombo a Daniel. L'homme de sagesse, l'homme d'intelligence, l'homme qui craignait Dieu, l'homme qui servait Dieu avec la fidélité. Mais c'est tout, il y avait un jour qu'il y a eu un décret, il y a eu une loi qui a été tombée, qui a été annoncée dans la carte de Babylone. Que moto a kogumba mais ensemble avec le côté de la à Babylone. Et c'est moto wana akobwa kama na kati ya libula bakosi. Alors pe Daniel aboyaki ko sa aboyaki ko aboyaki ko mikota na kati ya mpepe wana abi non je resterai toujours fidèle et humble à mon Dieu. Mais ce jour là bazwa Daniel babwake na kati ya fosse na kati ya fosse de lion na kati ya libula bakosi. Bien aimé tika na ebisayo e fata et banda kale banda lelote bien même okolo wana bazwi moto wana bakote na kata libule bakosi bazwi libanga monene bakangi bien même tika moto azo demere kati dans kolo tala ata bakangi vina yo ata bakundi vina yo ata batio bisika ni tala mukolo tano ekobeta ekosala efata mukolo tano ekobeta ta nyonso bakanga ekofongwama. Mukotano kobeta nyoso balia nyoso bakondana nyoso batya même libanga ai efata mukolo wana bien-aimé kaka libanga munyano batyaki kaka même batu bakende kolongola libanga wana parce que senga ki efata et cela qui obligé efata n'habite. Ba kondana yo to batia na kati ya libulu nini oyo mona ka polete oyo mona ka lumière te na kati ya vie na yo na habite dimension ya libanga wana na habite dimension ya libulu wana na solo baka na poko alelo e fata in the name of Jesus na solo bela boloko nyoso yon kombo nango na habi kombo nango te na zwe bisango. Et fata na kombo na Yesu. Et fongwa ma po obima. Et fongwa ma po finance nebima. Et fongwa ma po ete ozwa restauration a vina yo. Obota mate po na olelara, lelara, lelara. Obota mate po na otambo lara na katsa bepin. Mais obota ma kipo mon appel la main de Dieu. Bien aimé na souki wana tena ken le sousou. Bien aimé un jour. Na kati ya makomi na nzambe. Bien aimé, vous allez remarquer que tango Yesu akufi, bazuye, bake kotia na cimetière, soit na mozole moko boye, na tombo moko boye,
na cimetière ba tiaki e babili banga wana libanga na za kilo makasi il faut ba mbinga mibali tango bakangi yango bango pe bakoki ofongola yango bien aimé ba tia Yesu na kati ya kunda bazwi libanga monene batie wo bien aimé tango likolo etali elobi efata elobi tango akofongwa mebandi tango ya efate koki tango ya efate bandi bien aimé mokolo wana libanga elongwaki libanga elongwaki efata libanga elongwaki bien aimé ba mama ba ye po batala nzoto ya Yesu bakuta boye Yesu azate ba comprendre te force ndenge nini we elongola libanga monene na bongo bien aimé na ibite grandeur a malédiction mais kati ya vie na yo to grandeur a bokanga minini o zanango na zoe bisayo peu importe ta grandeur peu importe ta bokanga mi o zanango na poko alelo tala na poko alelo na poko alelo nyonso wana o ekangama tala efata efata na kombo na Yesu Kristo bien aimé to bondela okota na prière okota na prière na nina souk sa kotoyo bien aimé ata liboso a mer rouge ata liboso e bale ya monene bana Israël abatali na sima na bango ba moni mapinga enemi eza koya babi evi na biso souki awae evi na biso bébé bien aimé babosa nike zambe oyo Zambe oyo afongolaka biloko ekangama Zambe oya deblokaka oya salaka efata na biloko oyo ekangama Zambe oyo asalaka efata même liboso ebale ya monene Zambe wana pasola mai Mokili oya kelaki yango mokolo mokili oye mwa kelaki ne maloba mais liboso Israël esengaki a pasola mai esengaki a pasola mai a créer méthode mususu o muntu ako sala te Yesu nzamba pasola mer rouge katikati pona bimisa bana Israël bien metango nzamba fongolaka makambo afina yo soki munguna meki akota ye moko nda ko dinda Nzela ya mer rouge esalamate pona banguna na yo mais esalema pona yo poso ki bango ba meki ba komelama Tala loba oya ko simba vina nga turoyo a komelama parce que efata eza pona biso efata eza pona banguna na biso te bien aimé ata ba magicien bien aimé, tango likolo salaka efata, ata ba magicien, ata ba marabout, bazarana posa ba mona, ba yeba, ba mona mutu wana zongala, ba mona mutu wana zo pesa, na poko alelo, na kartio vandaka, na bisiko salaka, na bisiko tekaka, na klasio tangaka, partout salaka na musala na kopo za nango tala tant efate koki tant efate koki pona makambo vina yo pona santé na yo pona ba faire na yo pona ministère na yo pona go sala nzambe pona kokota na mozindo tant efate koki ye baba nguna na yo bakolinga ba mona mtu ango wana ah Dieu est bon Dieu est tellement bon Dieu est tellement bon. Dieu est tellement bon. Tolingo bondela. Zala prebisi ke zo amio. Tolingo bondela zala prebisi ke zo amio. Zala prebisi ke zo amio. Webini ne kangama na kati ya vie na yo. Webini ne ozo marcher te kati na yo. Osa la prière oyo. Ozo loba efata. Na eloko nyonso yo ekangama. Ozolo ba efata.
na kati ya santé na yo o ebeba ekangama ozoloba efata na kati ya mombongo eza bloqué ozoloba efata na prison nyoso batali bala na yo ozoloba efata ai pokwa lelo fo beta maboko il faut tambola sala prière à décision il est là bien-aimé sika awa ozokota na kati ya losambo oyebi ba difficulté zole kanango oyebi makambo nina vino meka osale simba akate osala ba faire ozo matate okoti ba mbongo mbongo te ba mbongo pona ba faire wana mezo matakate ekende ka libosote yaka toujours condamné sika moko. Il faut comprendre que affaire wana eza bloqué. Affaire wana eza ko kangama. Ozo sala baninga zo mbongo na pété. Mais ce comme il tourne ayo ba complication. Toujours ba complication. Faut comprendre que mo sala wana eza ko kangama. Donc il faut le belango e fata. Il faut le belango e fata. Donc pour eza ko kangama. Il faut olobelango efata efongwama ozozwa ozo conservoir mais so komika lera kobota mama fasa la avortement batu mususu a conservoir pété a memara pata mukumba ote ekota kapété pourquoi. Parce que matrice wana ba trompe wana ba bloka yango ba kanga yango na monde de ténèbres tala wana ba nguya mikie wana za ba force mikie yo solo ba efata likola mwana no abota raté likola mwana no ya mwasi o mabote kangama likola na yo moko mabote kangama Osoloba efata. Marc chapitre 7, le verset 34. Nous comprenons efata wana. Il dit que le bafongwama, ouvre-toi. Osoloba lango na kombo na Yesu. Moi si kitoko. Tai, nzamba salio sans défaut. Mais au bal raté, li bal ezate. Bal so atali o kaboe abaye o comprendre te ba pesa il mange ya koko moko boe mais oza jeune ba pesa yo voix ya mama mukolo moko boe mais oza jeune ba pesa yo voix to pe son ya bana mibali mais oza mwana mwasi mwana mwasi a komi ko se comporter le ko la mobali. Brutalité le qui makasi douceur exacte. Bien aimé, batu mususu abongo ezayete bakanga ye. Kibo mwasi na ye ba bloka yango, mais ba pesa ye ki mobali, ba pesa ye esprit ya niyama. Baza ebele. Baza ebele. Po sala ki na mwasi pa sala ki na esprit ya piton na kati ya Bible, esprit ya piton. Baza ebele. Bien aimé na pokwa lelo. So ki yo mamo ebi ke mwana zala rabongo ya mwasi. So ki pe yo moro mi yebi. Ba pesa ko ba konseye pon ya loko wana. Eza tan ya ngo yo. Ya koloba efata. O libere douceur na yo. O libere tendresse o mwasa zala nango douceur wana. Oza tendre te. Oza doute. Maloba moko ya mabe na munoko. Insola. Mama bonde la bisike zwami yo. Papa Bondela, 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 Bondela. Yo, au côté ça combien de projets? Étant que architecte, étant que ingénieur, étant que manager, au côté ça combien de projets? Au côté à combien de CV au son au côté ici et kendaka et côté mais réponse est bimaraté topé réponse à négativité bien aimé
il faut comprendre que ba kanga yo ba fande la dossier wana. Donc il faut oloba efata. Il faut oloba efata efongwama. Bien-aimé, pourquoi le sa pourquoi na yo? Matali susu. Lobela nzambe wana. Yebi sans nzambe wana zoyo kayo. Mutu mususu. Azala ki na mboka na ye. A souffrir. Habite abima. Ake koluka vivi sika mususu. A monike a fongwa mite. A kite mboka na mboka koluka vivi na mboka mususu. Mena mboka komi kuna. Akuta ni sou la difficulté mousoua makasi. Koleka kouta ande remone pa na bango. Donc moutou a bongo biska zo kende zan a problème ite. Yomo rondo zan a problème. Donc moutou a bongo bisiko zo kende zan a problème ite. Bisiko zo fanda zan a problème ite. Mais yomo rondo zan a problème. Parce que outa bisiko outa. Ba bloka yo deja, ba kanga yo deja, ba vandela yo. Bima na gacha kundawana loba efata porte on est bukana libanga on est bukana bonde la bisike zo mio douzième partie chiffre moko complet. Oh! Mama Bondela! Bondela! Yom tozola nanga Bondela! Ozara distraite! Ozara ndoka vina ote! Après okoma, ah! Nana eba rate, est-ce que nous avons sala rate dondeni? Ah! Nasa ndeni! Na Bondela ndenge nini? Te! Tango rebonde la, yo vande yo samara mususu. Tango rebonde la, ono distre. Apo ke de repes sa pasteur tu musala wa kanerite. Mais lorsque ozo landa ba audio, ozo ba video, mais olingo bonde na ote. Tango e simba tende ke luka pasteur. Tala bien aimé. E loko ne loko za na tana ngo. Il y a un temps où il faut seka, il y a un temps où il faut lire, il y a un temps où il faut mettre ma solo, il y a un temps où il faut osoir vivre en sérieux, au bon de là. Tala, ba chrétien le lo, ba monaka a kisi. Mais tant que vous avez un ensemble dans mon zindo, ba yeba rangote. Son mouta matia simbika a kisi. Tant que vous avez un concentré, abanda ki prière depuis le premier jour, ti na 12e partie, oyo. Tango ko mwa lobona nzambe ote asimbaki omoni mama mbone ngezala ka na place o ka nsila muninga mabe yo pesa la kiss no tango yango yo kiss a bien ezana kata lo sambo tango zobela Yesu liboso a difficulté na yo liboso a maladi o zobike la hey. Amina lele. Shiololo baka yoza champion eh. Yolo baka yoza champion eh. Lelo couvre fe. Elombe. Lelo couvre fe. Elombe. Bien les mots en tembe la rebonde la. Na pesi otan ko bonde la malobesi na monokotien. Ata ozalo ko la Shadrach, Meshach, Abednego. Ata ozana katia biskawo mwaya ko pe meza te chaleur eleki makasi wa okwense bitumba. Ai. Obangelo ote. Ata biskawo te ka ba oti opression. Ba rival ba leke bele. Attends, mon sang, je suis là. Bon, tu es au Kimiate, au Bangate. Je suis là, je suis là. Pourtant, je suis là. Bon, on est au Kima.
Tangwa miracle et silina noute. Tangwa miracle et silina noute. Ba oyo, hey! Basilisi mabala teo. Ba oyo, hey! Basilisi banda kuteo. Basilisi, hey! Hey! Bien aimé, encore 19 minutes dans 4 secondes là. Profitez na tango oyo. Oza la distraite maman, papa. Yo oza la makambwa vina yo. Tala vina yo. Lukan zambe. Tala. Soro zi grâce à befo sepe la ka. Batu moussouba zo luka. Aza atan la bisika boy. Yo soro zi grâce à befo profite nango. Ming bazo luka ngona mwinda. Potan wane zate ya robonde la. Aza pe na tame pasteur ango wapi. Mosala ngo wapi wa ko landela APC ba requête ba sujet ya boy yo swingo lu profitet patindi ko kaka baba wangu wei mina kuita baba wa salama baba shuka leo baba shuka leo baba baba ye baba baba ye baba. Oh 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 na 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 no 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 mina kuita baba wangu wei mina kuita baba wa salama papa shuka leo baba oh bon de la bien papa beta maboko tambola oza libre wana chambre na yo bon de la bien. Bayo kando kisoni ten. Tango ya vande la vina zoye kelo mawa. Tala mutu nyon son ansia mokili oyo. So zana bitumba te oze enzambe te. So bazo mbundi so te oze enzambe te. Un chrétien sa de combat, y a pas, il n'est pas un vrai chrétien. Il faut bien te regarder. Si tu es en Jésus Christ, oza la jamais na kimia bako bundiso kaka tabisiko teka atabisiko sala atabisiko vandaka atana bisiko za wana ebite ozwa ka bitumba ato kimia ilando kaka. Amina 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 o ndeko bondela. Nazo bi pete o bele me bonde la bisiki ezo amio mata lisusu. Bonde la bisique zo mio. Ozo bonde la bien aimé. Mata lisusu. Saka maloba. Saka maloba. Ebi vino malamu. Ebi nini ozo simbate. Oyi ba réalité ozo le kalama be. Mata lisusu déclarer saka maloba. Surtout pour la likambo zo lukawana, pour la dossier zo luke fongama. Lobela nzambe wana. Hey! Butu, hey! Oh Yesu! Oh! Tongo etana, butu hey nzae. Kembo na nzambe, etonzi mokili. Batuna kangai, wapi nzambe na yo. Nzambe na nga, avandi na kembo, yoku mama yawe. Hey! Papa, bonde la po na fami na yo. Mama bondela pona bana yo. Mama bondela pona papa bana yo. Eh.
Namokili oyo. Namokili oyo. Na posé nos questions oyo. Aux accompagnateurs abat à Mokili. Oh, toi, il y a un petit peu dans Mokili. Oh, tiens. Il y a un petit peu dans Mokili. Oh, tiens. Bon, d'elle, aux endroits et locaux, on a. Aux endroits, peu moins le bon ensemble. Aux appels en trois, aux endroits, la stabilité. Aux endroits, à Kimia. Tala. Kimia no bisika bakanga yango. Na pokwa ilo loba e fata. E bima e fongwama. Asipali bulwa motemae nasika koluka luka bipa ibiso nazo oyo ya motuya hey paul nanga ya talo masia yesu nanga yokuma ma yawe Oh bon de la bien maman. Yes. Asala katanzela na ebale. Yes. Hey. Moningo ya kosakate. Asala kape fierete o. Luka ebu tupe moi. Azane ya nona yo. Yoku mama Yoshua. Nazomo na ndenge na pokwa oyo ndenzamba zo fongola via ndeko oyo ndenzamba zo fongola dossier mama o azola nanga na tango oyo ndenzamba zo pesa yo mama réponse na ba question na yo nazomo na ndenge nzamba zo kota dossier ndeko mobali oyo azoti ndele moto moko o fongola nzela wana yes. Na somo ande nzamba okota dosia ndeko mwasi oyo na sante na ye. Ape salobiko. Na somo ande nzamba zofunga dosie ya libala ya mwasi oyo ya mama oyo ya ndeko wa mwasi. Yo na zolobela. Yo nde nzambe. Yo nde nzambe. Oh. Kumama yonde Yoshua, kumama yonde Rafa, kumama yonde Rabi. Bébé matali susu, beta maboko banda ko tambola, banda ko fongola nyonso e kangama kina fina yo, banda ko fongola, etoile la bala na yo, banda ko fongola. Motonion so avandela ki destin banda ko fongola yango banda ko fongola bisika na so balie bombongo na yo bakangi musala na yo batia ngona ba chaîne exercer psaume chapitre 2 verset 3 banda ko briser banda ko fongola banda ko bima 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 na kombo na Yesu. Mbalelo lo sambolanga Masanjolia motema wanga Yozali zambenanga Hey! Ay! Zambe oyo Lesa wa mulu Lesa wa mingelengele Ay! Les réparateurs de brèches Oh! Y'a mis sans ambi, on a bondé là, sous ma taille, sous. Merci Jésus. Il est là. Il est là.
Il est là. Il est là. Il est là. Il est là. Oh. Oh. Merci. Matali Soussou. Bien aimé, encore 9 minutes pour te dire ça. Dans la Bible, encore 9 minutes pour te dire ça. Donc, profitez pendant 9 minutes de Tikali au bon de la sous malamu. Ce qui est au Kotika Sikoyo, ou se connecter à Sikoyo, profitez pendant 9 minutes au bon de la. Oui, sans zambé à Fongola. Likambo est bêti 5 ans. Likambo est bêti 10 ans. Likambo est bêti 15 ans. Likambo est bêti 20 ans. Likambo zo bunda na pona ngozo mo na solution te. Loba est fata. Et Fongwama. Yes. Au bon de la bien de Gomoisi. Au bon de la bien Matali Soussou. Bon de la bicycle soit mieux. Yebi sans zambé wana. Ozana ni mambo. Ozana ni mam ni mambo. Yebi sans zambé. Ozana ni mambo. Hey. Ozo bonde la bien de Gomobali. Oui, oui, Matali Soussou. Encore 7 minutes. Le bel ensemble wana. Encore 7 minutes. Le bel ensemble wana. Oso déclaré maloba. Tala osala. Osala prière à supplication ti. Osala prière ti agobonde la tozo oso lempa ti. Osala prière à autorité. Donc, oso bondela avec autorité bien-aimé. Oso bondela avec décision. Oso bondela avec autorité. L'attaquanda molimo. Donc, oso tala ba réalité oso le kanango. O mouna makambo oso marché te. Donc, il faut peso kanda moko. Donc, il y a haut niveau. Donc, oso bouka. Ba porte wane kangama. Ozo niata, ozo telemela, ozo kueisa. Maman azo bonde la bien. Maman azo bonde la bien. Kuna, a bonde la gitoko. Tandenga zo mata. Tandenga zo le la pona bana e. Tandenga zo le la pona vina e. Tandenga zo le la pona makambu. Makambu eza bon moina e. Bien me bonde la bisike zo amio. Kwe isa miruana Jericho. Ta la porte wane fongwama. Yes. Tokei. Oh. Go. Osana ni mambo. Alleluia, osana e. Osana ni mambo. Alleluia, osana e. Hey. Oh. Osana mi mambo. Alléluia, Hosanna. Tango so kanzembo yo. Aime mon dimension et profondeur à ma mambo vie na yo. O comprendre que faut bonde là. Pour une situation moro quelconque. Ozo boga goti kate. Bele lanzambe na lola e. Apeso makasi nanzo toyotika bajenda e.
Oluna ekobo osoko gotika te belanza mbena mwae apeso makasi nanzo toyotika ekobo osana nile bulela bulele likama boka mwana betende kenza na lupangwa famiye Kenza nde komobali 20 ans na kata ndako ya famille. Ozela rabi lo apokwa. Bondela zabi misona mo abi misona kata na kata ya bolongo wana mabe wana. Bondela. Ote lupango wa papa. Ote lupango wa yaya. Ote lupango wa mama. Yo somba te yo kota la famille. Bima na kata molimo wana bondela. Encore 4 minutes. Nous parcourons vers la fin. Mokolo papa ya gabo bala mama na ba veste o ko bala ma eklesia na lingwanda o na mona na nute bulela bulele Bonganga na zambe bandile loe bonganga Ata na chambre haute awa Bonganga na zambe Ata na katia chambre na yo bandika akuna Osoki luzizila Soki mangengenge Bisike zwamio banda opesa nzambi wana merci petika butu ya lelo na maboko na nzambe yebi san nzambe akamba abomba abate la bana abate la libota baba sana misala baba zotambo baba zatango oba lali nanu misu bazola mukala air oyo yo bondela tika nyoso maboko na nzambe kanisa bana bafele kanisa bana bitike kanisa ba femme veuve bondela pona bango Bondela pona batu nyonso na ba requête na bango kanisa bango pe na kata lo sambo na yo pe se benzambi wala merci to bonde na kombo na Yesu Kristo bondela bisike zo amio Vraiment que Dieu vous bénisse abondamment. Na butua lelo. Kaka ndema komyo zolo ba ete, tango zola la, la na katia douceur, la na katia kimia, parce que il y a un maître oazo bomba yo, oazo batela yo. Soit béni, soit protégé, soit sous la main de Dieu, soit sous les yeux de Dieu, soit sous la puissance et la protection de Dieu, qu'il soit ainsi, qu'il soit votre partage. Na kombones Messia, nous avons rendu gloire et grâce à notre Dieu, à notre Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen.
Que Dieu vous bénisse abondamment. C'était votre humble serviteur, le missionnaire Paul Bouakassa. Que Dieu vous bénisse abondamment. Partagez les vidéos, partagez les audios, juste pour la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse abondamment. Bonne soirée à tous. Bye bye. Jambo mangenge Yesu bazoyembela yenango.